Voilà, nous sommes à l'endroit. Denis Lessie est ici avec nous. Maître Cobra, nalobi ya zala na confiance bandeko na yo. Omona bato lelo yo petazoro nini zoro nini te il faut yoka ayoka ayoka. Nakitaka se tolobisa ye aloba. Ya ba pétage. Mais ça pétage. Oui oui, il faut ça là. Alors ba pétage. Bon. Bana mboka bomona Tshoura Mboma na Babin baza kopekisa mpo basimba Denis Lessie. Yaza moto ya pétage. Tola se pétage ya combat résistance ezala. Na apeke permission. Na moto apeke permission. Tosolola no. Wana réseau esalaka mwa nini ambiance. Bato oyo nyonso ba combattant mpe boza na bango. Bofanda boso lokola bato. Mais boyoka nanu, bo Celezino, boyoka nanu. Linga ozwa part ya peuple parce que peuple wana alandaka yo, eza c'est pas pour rien osala émission, bato bayaka. Zwa part ya peuple. Akita mutuka, bakisa mutuka. Lobela oyo ezali pasi ya peuple. Cobra akita mutuka, basola bosa Serge, bosola na ye. Akita mutuka, bongo bien te maestro, bongo bien te Jura, boza awa batémoin. Akita, basolola. Kasi yango nalobi déjà boye, azomona yango nde o poto ya ndenge oyokaka na biso. Bino bale bozalaka bo nde bino nde boyesi ezalaka ndenge wana. Il faut comprendre yango bongo. Comme ça bato bapesa ba autorisation sala makambo na ye, bacomprendre ye mpo acomprendre. Ozomona, yebisa Kiki ndatika mambo osala depuis tout à l'heure, baotanga kombo na ye. Denis Lessie, kita na mutuka, osola na bandeko na bacongolais. Kita na mutuka, sola na bandeko na bacongolais. Ndenge na mutuka obude biso, ndenge na mutuka obude biso, ifa kita maestro akita, sola na bandeko na bacongolais. Akita mutuka, akita mutuka, mutuka eprotege ebelo oyebi so bakotela bakote. Akita, sola na bacongolais. Maestro, boza awa bino mbale ntango eso. Akita, sola. Boza bacombattant, bo bacombattant. Maestro, maestro wa combattant, yo kasi yo so opesi nga parole, nga maloba nono obebisa. Le fait kaka oza wana, ye faut aza à l'aise te, mais faut asepela mpo yo oza wana, mpo yo so ozala ye te, mbe tokomi place mosusu. Akita, akita, sola na bandeko na ye. Nde liboso, nde na nsima, nde mopanzi. Voilà. Kaka ti 22 heures ti minuit, ozo comprendre. Mbongo mboka omoni biloko balouer banini, bahôtel ya cher, 1000 euros par jour, alouer chauffeur, alouer sécurité, sécurité, pétage. Biso mpe azokita te. Bokitisa ye, asola na se na libanda mutuka. Ok. Awa biso tolobaka yango vrai. Soki eza rouge, tolobaka rouge. Soki eza vert, tolobaka vert. Mais yo pasteur, oza mosali ya Nzambe, ndenge tobengaka yo, ndenge yo moko oyebi ndenge ozali ami, en plus oza prophète, oyebi yango très bien ke Félix agagné baélection te, akenda konégocier na bato oyo bazobundisa Congo. Mais yo ozokende kosoutenir, nakoloba kosoutenir parce qu'il y a des vidéos oyo ozopesa même bafoto na ye. Na baécran prophétique na bapesa babise. Yo, oui, ezali toza bavideo wana, opesa bise na bafoto ya Félix. Non, wana ezalaki epai IGF. Pasteur. Na IGF wana. Pasteur, pasteur, tikanga na sisa, tikanga na sisa. Pasteur, pasteur aza président te mpo na biso wana résistance. Biso na bata nzala te, aza président te, il n'est pas notre président. Voilà, voilà, aza président te. Koyelaka biso te ko président, parce que aza président, président oyo azalaki élu démocratiquement eza Fayulu. Toza bata Fayulu te, mais tozolanda décision ya peuple. Biso toza wana nsima ya peuple, ocomprendre? Eloko nazo reproche yo, soki oko mpona danger na yo, oko comment dirais-je, kolobela bango te. Kolobela kolobela vanda na yo tranquille, sala makambo na yo osalaka. Kokumisa bato wana. 300 000 $ Kabila apesaki ye. Alors, a video aza aloba yango, ye moto alobaki yango. Apaster, bapaster bakosaka, bapaster bakosaka. Et puis na bakosoutenir baconcert wana. Voilà. Pasteur. Tous les mois tofutaka bamillion. O Héritier, o Fally, o Wera, o Kofi, o Tilombo. Mokolo nini biso tokosala mapango? Mokolo nini biso tokozala bien? Barwandais bazwi mboka nyonso. Barwandais bazwi, bakriste biso bazwi place. Mbongo tu tosalaka eza mpona Congo. On so babeli biso. Bapase balalisi peuple, peuple wana aotema te. Babona nini yango ezoya, richesse ezoteyela biso. Alors pourquoi pas message mwa mokuse ko? Tozala ensemble mpona tolibere mboka wana. Solo na lokuta. Wana expliqué. Bakita te, vidéo moko ake. Nga na suki wana, nga na suki wana. Ok, zanga na loba na ye. Amoniki prophétie na yo pesaka yango na internet, ekokende osuye église ya Nzambe, parce que baloba oyo ebimisa na monoko na yo. Non, nabi boye, oza prophète, non? Oui, bato bazoyoka, ils peuvent réfuter, ils peuvent refuser. Yoka nanu ngai. Yoka nani? Mais yoka nanu, oza kolobaka ebele ebele te. Yoka, yoka. Aza mutu aloba, aza mutu fasolola. Ebisi akita boli. Aza mutu fasolola message efa yoka nde pesi biso. Yo fo okama koloba te na résistance awa. Boni boye? Yoka bango, yoka bango, papa. Oli koloba loba ebele ebele boye nini? Internet ekokende osuye ndako ya Nzambe, détruire mœurs. Boni biloko olobaka na internet, ozodétruire mœurs. Me bobimisaka mutuka, asolanga bato bobomelaka se mutuka po wani. Oteya awa te na poko ya lelo, et puis nga Te na pokwa te. Paris nde na Paris. Nde aza misele. Awa asala poto te. Bon. Bonsoir. Mais mpo na nga, oza anti-valeur mpona Tala. peuple congolais. Bosola ebele ebele. Non, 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 il faut le faire comprendre. Prêtre ya Non, mais pétage. il faut le faire Il faut mona comprendre. bavrai pété epena nde bazalaka. Yokanga naloba, tikanga naloba. Omoni, omoni Congo.